Mbote na bino ba internautes ya Congo Millennium, nayebi ke bozali ebele ne bomeseni kolanda Tatiana Osango. Vraiment nayebisaki bino bokoba kaka kolanda Congo Millennium, tokoyelaka bino kaka maye ya sika. Comme toza na mois dédié à la femme, topesi ba bonne fête na ba maman nyonso bayo bozolanda biso na mikili ya poto et surtout na bayo mpe bozolanda biso awa na Kinshasa. Bonne fête à toutes les mamans, également à ma maman, maman Marie-Thérèse Ambaote, bonne fête à vous. Kasi lelo Congo Millennium ensemble na Tatiana tomemeli bino nini? Tomemeli bino invité moko, bino baye bosengaki biso yango wana, posa na bino tosaleli yango. Il s'agit, ndenge bino to mpe biso nyonso tomeseni kobenga ye, mama Mbali Nsombo. Bayike babengaka ye la Queen, bayike babengaka ye ya Fredi mpona baintime. Lelo toza na ye awa na lieu na ye ya répétition. Mbote na yo, ya Fredi. Mbote selo ngai, merci. Voilà, awa tozali na mama Mbali. D'abord tokobanda kotuna nkombo wana to mpe inspiration nini oyo ezwaka yo pour ke omikomisa na yo ozwaka rôle ya mama tant que oza mobali. Merci mpona question. Inspiration wana eyaka na Nzambe. Moto nyonso te kaka batika ye kaka po asala comédie. Après bazomonaka ye bongo, ebele bazoforce basala bathéâtre, ezosimba te parce que eza don na bango te. Ozocomprendre bango, ozocomprendre te. Mais eloko nalelaka kaka ke temps oyo biso toza vivant, bayaka po tolakisaka bango oyo biso mpe balakisaka biso na bagrand prêtre te na biso ya minene minene, neti bakilo sufa danga mbamba ngando balakisa biso. Biso mpe toza na mwa eloko wana. Et puis po okóma lelo mama Mbaloso moko ozobenganga, eza kwanga te. Donc il faut olinga nanu mosala wana, olinga nanu eloko ozosala. Abandi yango mwana na 17 ans wana, abandi mosala wana, mais eza don. Mais nkombo wana eza nkombo kutu yanga te. Nkombo ya mama Mbaloso eza nkombo ya mama ya camarade na ngai. Tozalaki lopango moko, bamanda foteli mpa na biso na Barumbu, na kasi bana Barumbu na mikili ayebi banda ovanda. Mama wana azalaki très très très, azali na brutalité moko impossible. Talaka moto azobeta mobali na ye, azobeta mobali. Nga na s'inspire na mama wana nde lelo oyo naza lelo mama Mbaloso oyo nazosepelisa monde entier oyo balingaka ngai. Oyo yongo outi koloba awa ke bamisusu babenganga Mbaloso, bamisusu babenganga ya Fredi, Fredi na baintime nanga, bamaster oyo totangi na bango. Bamisusu bazobenga ngai Queen Made, bamisusu bazobenga nga mpe lelo mama Kikoso. Donc mama Kikoso, donc amona nyonso. Donc eza na makambo ebele oyo kotuna kaka na koexpliquer yo ntina, mais mpona kombala osongo yango na expliquer yo, eza pasi, eya pasi. Yango balobaka ke saki ya pamba etelemaka te. Apa etelema, etelema mondongo na kati, esaki etelema. Donc babonne fête nanu na bana bamama ya poto nyonso tu, mama Saki Sharufa, mama pasteur, puis mbote na Lubomboka. Napesi su mbote na sere nanga Marie Kwanga. Donc naopesa mbote bapeti na ngai ebele ebele, puis nabosani te, napesi grand prêtre Chama Sunda, le leader, mobali ya Mireille Ileka. Donc Mireille Ileka, donc grande sœur ya madame na ngai ndako. Donc napesi bango ba bonne fête et puis napesi bamama nyonso ya poto, bamama nyonso ya monde oyo baotala nga en direct, donc na internet, na site internet bango bolingaka mingi. Et puis ebele baza na États-Unis, Californie, wapi, Canada, bafideli, napesi bino bambote. Donc c'est ça. Tozali kokoba ndenge toyebisi bino, balandi ya Congo Millennium. Kasi mama Mbali, gérer to mpe kogérer bana basi ezalaka affaire moko ya mpasi mingi. Omona soki ozogérer bana basi, bana basi tozala na bomesano ya koswana, bakanda pamba pamba. O donc to mpe ndenge nini osansortaka na ebele ya basi oyo oza na bango? Yango na oto expliquer yo. Donc so mosala eza ya yo te, tika na koéduquer. Eza tozoéduquer masse mbala moko, naza koéduquer lisusu bana oyo yanga. Omoni bamama wana mobimba bafandi wana, baza bana te, bamama baza basi oyo baza na bana na bango, baza na mibali na bango. Banini, faut ozala kaka motema monene. So oza motema monene te, osala groupe oyo lelo ekokisi 17 ans à part ndenge nazalaki na nzoto welawela toye tosali euh, chic loyenge lelo toye naye kosala trouble la mama trouble la mama ezwi nanu yango moko 17 ans donc compte sikoyo na chic loyenge na minzoto esali 20 ans donc 37 ans ya mosala ya carrière na ngai donc eza kwanga te epuis eza na leader te ke ya baventure obie soko ndenge nini oyo azwaka mosala na ye sérieux donc sérieux mpenza bamama wana omoni bamisusu baza wa bamisusu bautaka na bandako na bango baza baimpoli bamisusu baza makambo mabe kozwa yo longola ye mobulu wana afanda ndenge bafandi boye eya mpasi mais fozalaka leader azalaka motema monene bamisusu mpe bazalaka awa ndenge na koti awa omona bagangi eh, président wilmade aza danger alati boye asali boye mais lere bokokabana bamisusu batongi yo bakotongo na balabala bamisusu bakotongo na balabala alors mokonzi mokonzi aza ayebi ke aza mokonzi donc batonga na ye kaka wana eloko kosala ya te donc bakotonga yo kaka bana mibali mpe bana mibali malamu komi okona nona bana mibali po bakokomprendre ke donc ozali awa lelo eza po vie alors mais bana basi bakomprena na bango te bamisusu bayali bien éduqué donc banda na ndako nga na ndako bango tina bandako na bango nayeba mosusu mpe mama oyo aza mama ya solo babombelaka nga te papa zwa wana po mbulu eleki alingaka misala te epa na nga okolinga donc na kolandela ndenge nyonso tu bamosusu baza mibulu bamosusu mpe baa mibulu te donc eza yango wana donc okoboya te lokola tolingi kaka to encadre jeunesse bazalaka na bango kaka euh, ti moke moke bachange déjà osunga na pied levé nazali na répétition nazali kuta na ba démarche na nga mais mpo nasepelisa kaka bafanatike na nga balingaka okoboya te bana poto donc kitoko ingeta toujours tozali donc bamasa bana poto bamasa na nga boza ebele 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 tous pepele ya metolo mobali ya mama emili nzemba mama likelemba na london city silvio weti isa botuli oza ebele donc soki na bino banda kotangaka ebele yango donc tokosisa émission te donc merci kita sosa ah, kita sosa mama lesoba kaka mwana eza somo bandeko na biso bainternaute ya congo millennium bocomprendre wana eza ambiance oyo eza korenie awa na kati ya siège ya mama mbalio kasi mama mbalio moto na moto na vie azalaka na idole na ye ntango ovandi mpenza boye c'est vrai eza passion eza eloko oyo olingaki mais mpo na okoma oyo ozali lelo obandaka koenvie nani euh, mpo nakoma lelo oyo naza lelo Moto na moto nyonso tu oyo asalaka mosala oyo aza reconnaissant aviaka mwa moto moko e wana ezalaka te okozala osala lokola soko yo nani no kuna mosala na biso ya théâtre moto akebi moninga aza te ezalaka moto na moto ana role na ye osali yango malamu bato bakokumisa yo biso tosalaki tosali basuccès na basuccès basuccès na basuccès basuccès na basuccès donc ngai na bandaki koanvie kaka trio d'assaut donc trio d'assaut ya danga mulumba burangano nde babandaki kosala epuis nabandaki koanvie sur vie na nga mangoko napesi mbote bango vie na nga na mokolo me na babulo tobandaki ka presque na bavie lokui presque euh, que son âme repose en paix wana vie na ngai ya maurice atika biso mais na banda koanvie bango na bandaki koanvie mpe sere nanga mama chapeau banda kopesa bango na bango mais naye kokota na école oyo ngai nautaki eza école ya baje kutu te editer ya baje te soki oyebi te bakozwa yo te epuis okokoma na comédie bando bandaki batelemi bavandi bango to baotala yo omoni kutu moto aseki te po ntango trio na suka bakei père bifalo père de light epatika biso alobi fo aza na besoin ya trio mosusu baremplace madame sikoyo bazali na besoin ya trois personnes wana tokuti bakakambasele masasi tokuti bandeko na bazwezwe maurice tokuti ba na biso tadi mafura talaka bato nazotanga wana bato bana poto bayebi bayebi alors bazwa trio ezalaka jete. personnes, mais toye 50 personnes. Tosali, tosali, moto na moto aleki tour na ye, moto na moto aleki tour na ye, moto na aleki. Babi bon, bino nyonso bosilisi, boye kotala résultat. 3 personnes bakozwa yango, eza mercredi, parce que tosalaka yango un vendredi. Nakosaka bango te na 80, ezalaka na 80. Ngai nakenda mokolo yango te. Grand frère na ngai Dida Malebo azalaka mpe kojouer na bavieux tag na grand frère na ngai aza na Suisse, Irlande, na Suisse, mobali ya Mamimi fe na ngai Joel azalaki na Saiko Wawa ya grand prêtre Manuaku. Bazalaka bango misato. So otalaka théâtre kuna, koza bana, oyebi théâtre yango te, oyebi yaka o théâtre kutu te, opérette. Nous, nous sommes des opéras. Tona osala baopérette oyo ya koyemba na musique, ozoyemba, ozosala théâtre, mais ozoyemba. Donc nakendaka nanga jour yango te. Namoni kaka na poko, namoni grand frère nanga tobisanga, mais yo kombo ebimi kuna. Donc bamonaka qualité wana. Kutu mwasi te, mais nasalaka mobali. Ntango nasalaka test nanga, nasalaka nanga mobali, mais sikoyo bamonaka tellement bazalaki bato moko bayebaka, batali babino oyo eti oyo aza mpona lelo te, lobi okuna bakosala makambo minene mpe kosala makambo minene. Bazwi ngai, nazongi mokolo aye, mokolo wango basopelinga bafufu na kabare. Bazwi nga ti nasali mpena na kimobali na ngai, nasali mpena ata ba 6 mois te. Nde tobandi kopréparer opérette koyebana. Siko sortie nango ezalaki nde na Lubumbashi. Siko faut tokende kosala. Mwana mwasi oyo azalaka actrice principale, Marie Claire Efala, aza na Brazzaville. Napesi mpe bango te po fête ya fête ya bamama bango nyonso. Et puis nakosani te Marosine na Brazzaville, napesi Claudia Sasu Ikia, napesi bino bango te. Et puis napesi Ma Joli, mobali ya Mama Joli na Brazzaville, mobali ya mwasi ya nani ya ndeko na mwana posa kombo na ye. Merci. Ezalaki jeté. Ntango tokomi na Lubumbashi, mwana mwasi wana baleve na bayangi tanga bino bamomine wana envie nene mibali wana ya balubumbashi, envie ne bajeune garçon bayangi baleve ye sans yebaka yaki mosala. Tokomaka vendredi na Lubumbashi, faut tojouer na stade ya Kamalongo na Kenya, komi na Kenya. Boyebi Lubumbashi, bayebi sokola na hotel, na Park Hotel. Tokomi dimanche na 11, samedi ti butu etalami, rien, bamoni ye te. Tokomi dimanche, journée oyo tokosala, tokopréside pièce na biso, plein à craquer. Nani akosala rôle principal? Po azaka mwasi ya mangwawa. Siko biso sikoyo, heureusement ngai ngalela bango wana okende bandunzi. Nga sikoyo naosalaka mwasi na ndunzi oyo toyaki kaka biso initi, tobenga bamokande ya baiza iza kusama aza na mikili, tokutana nde mpe na Paris. Ah, bango baokoka na bango te, batuna bango biso tokoka na biso ndenge asali ndenge bana ojouer, okoka te mama na actrice. Sikoyo ngai nazalaka polyvalent, nayebaka barôle ya bato nyonso tu. Ngai yango balobaka place ozosala faut oyebaka nyonso tu. Nde ngai nde aye kopesa idée, batakinga te mbali ya kosala ni mama atomboko kaka kufa monaka peut-être na 15, tokomi 12 heures, na tozwi solution te. Nani akojouer wana? Parce que histoire motu ya likambo nyonso eza wana. Moni kote Nzambe apambolaki nga nde sikoyo baye kosomba bamaputa banini, nalati, nabima, naningisa Lubumbashi ya kosakana te. Donc na ndenge fille wana banda kosala, nga na double ye, donc na triple ye lisusu koleka ko natie malobaka wana. Me nabakisi bacomédie na ngai, esili, esali mpe kitoko. Donc aussi spectacle à partir ya 17h45, parce que courant eyalaka te. Nde mwana mwasi na ye okóma na hotel na 18 h, alobisa ye aza te. Biso tolobisaki na biso ye botoa biso tobana misala, tokangeli kanda ndenge ye moko ayebelaki eloko nini po conscience na ye po esala. Oyaki kosala nini? Est ce que oyaki mibali wana bafutelaki obiye obien no te? Balobaki ngai aluki baraison nde takinga luka bavieux wana balaka badernier esprit ya kosangana te, bavieux Pepos Malundama, bavieux Chef Beri, bayakura. Bakomatisa ye avion le même na ntongo nango ya lundi wana, biso tocontinue tourne na biso, tokoloba ifo tobeta na Kasumbalesa, fo tobeta na Kasaji, tobeta na bisika bisika ebele balikasi, tokende boye. Ye azongi nde kotikala, nga natikala yango wana koya mpe toye tokende na RTNCD oyo eza kote ya ville kuna. Donc nde toyebaki kotourne biso première pièce na bimi, asali succès, okende nyonso yango wana nde lelo mamba biso kuna ndambe tel mama Kikoso. Mokonzi eloko bolukaka yango oyo eh. Eloko bolukaka yango eh. Eloko bolukaka yango eh. Eloko bolukaka yango eh. Igwe mokonzi ya Fredi Mbanyosombo Queen Madiaka, zwa makambo na yo na maboko papa. Somo totelema na likambo ya mama Kikoso. Biso nyonso bana Poto boyebi mutu soki ntango tooloba Kikoso eza place oyo bato basokolaka ti ebosiko. Mama Mbali akomi mama Kikoso ndenge nini? Et puis tozobina badanse awa na Kinshasa, bamusicien na biso baobina plus badanse ya mama Mbali. Tovanda na mama Kikoso euti wapi? Mama Kikoso, en tout cas nalongoli chapeau mpona mwa respect ya bakonzi mpe batalaka biso, ba grand frère bazala kuna, bato ebele ebele bazali. Mama Kikoso, fo koma na niveau wana okanisa oyo akobimisa kombo ke ngai naza nanga Kikoso. Nakenda un jour na émission ya leki na ngai Helene Kalema, ayambi nga, ya Fredi, oyaka mingi na émission te, soko oyo lelo oyebi oyo likambo ya lingabi nga nayaka te oyo ndenge bato mosusu bakoma koleka na émission. Oza eloko te, oza no mpe na groupe te, groupe epola, oza no mpe eloko te, oza na yo mpe soko nini te, oyebanaka na yo mpo peut-être le mosusu jibe abwakaka yo, obe bawera abwakaki yo, obie petit na nga Manda Chante abwakaki yo, obe ndenge nini okomi komisi soko ndenge nini lokola baporte parole babima ebele lelo, le mosusu oyebi yo mpona okomoleka na télévision, n'importe quoi. Ozali kaka baya ozela bana Kini, bana Kini bamona boye, bana Kini bazozela eloko, eloko yango ebimaka te likolo. Nzoka bayaka nde na comprendre bango, bayaka nde kobwaka bato, bayaka na bango, aye na kabaka te, alisa bandi kobwaka bwaka na ye bato soko ndenge nini. Alors namonaki moko mosusu bayambi nga na Helene, nga biso Helene te, bayambi nga na Helene te, Helene nde nayebi koannonce. Bayambi nga na RTG ba petit na ngai Karine Mokonzi, petit na ngai yo oyebi kaka abi na ngai ya Fredi. Lelo namoni wana kanda mpo na ngai te, na kanda te, naye nde koexplike bato. Tovandi kaka petit moko ya théâtre, ya mokelekete ya théâtre te, aventurier, aye avandi po bata théâtre biso abenga azwata maboke yakeba maboke. Il y a des bato ya maboke na baartiste comédien. Onga jamais omonanga na balabala na koyemba na babalabala banini. Donc leader confirmé mama Kikoso. Donc na ye avandi wana, babandi kotuna ye, avandi wana otala oyo, mais faut na regrette, faut mona nga naza danger, nga naza leader. Omoni biso baleader, mais Karine, omoni biso baleader alingi omoni nga, omoni nga bono tala koza leader ya pasi, nazoyeba ye te mpongo so nayebi yo te, neti bayebi yo te, neti baactrice oyo lelo bakoma tokaka batapoto mosusu babengi ngai ya Fredi, olukela nga nimero ya fille moko asalaka bona groupe na bandi oluka groupe ya fille wana, nayebi te poso otuni nga neti Ursule Pechanga, mama nayebi so nayebi ye nana nimero na ye na telefone. Otuni nga Sila Bisala, nayebi ye. Otuni nga neti pete na ngai soko ndenge nini, nayebi ye. Mais yo ya koyebi otuna nga, toyebi bango te. Yango nalobaka mwa baproducteur wana, mwa baproducteur wana bamasala biso badébrouillaka na bango, bana baproducteur badébrouillaka kaka, bayaka basisi bango, batie bango na bathéâtre internet, baye baye boyambi ye bino te, boye boyambi ye, botie bango babanduka na nga naza danger eto wana. Do nafimba nini oloba ndenge kaka baprêtre bozolobaka soki otale kaka alingi aloba likambo kade otala kai omoni ngako, omoni biso baleader boyeko sans le savoir kavandi liboso ya nani ye talinga soka banani kobwakela ngai alors ya mawa nga moko ka wana kali na bikonzi wana ya mbala omoni ndeni petit na akangi ye leader banini te, nga justement mpe nayebi te mais Nga banda lelo na longwe leader. Ozoti petit akomi koganga leader. Sikoyo ba esobe bakoganga bango baza banani? Bongo ya okite epa na nga po biso ba papa babimisi ba esobe. Tobimisi ba muyombe gauche. Nabimisi ba ping pong, ba sundiata, na bi ebele baza ebele misu bango na sima ebele awa. Leader. Mokonzi. Sikoyo nga bakobenga nga nani? Karine afanda na bino bomba abenga bino banda lelo mama kikoso Karine akwei na kiti andire na delita akwei na kiti bandu bato tu na RTG baki nani réalisateur directeur Titenge 33 Titenge non non ok mukulu abenga direct ya télévision alobi eh Karine osela wana kikoso Kikoso elingi kolakisa moto oyo amona nyonso po nyonso tu lelo ndenge olingi obima il faut la vie mais kikoso va reve yo po namona bango esika bauta na ndenge bazoya sikoyo kote nga nauta bango bayebi kikoso. Eza somo. Eza somo vraiment. Mama Kikoso désormais, hein, écurie Matone, bozolanda biso en direct baye nyonso ya États-Unis, Mireille Osango, grande sœur propre depuis États-Unis, on est de cœur avec vous, na baye nyonso bisika nyonso bolanda biso vraiment, grand frère propre Sami Mokili, bambote ebele esika ozali na France, na bino bayo bosepelaka na biso boyeba pe ke biso pe tosepelaka na bino. Maman Mbalio exemple à suivre tango ovandaka ozo tala bana oyo babotami ebele ebele po bakoma no maman kikoso te po bakoma yo okimi na yo ki leadership donc tango ozo tala bango ozo mona na sima na yo ebele babimi epuis bazo liela style na yo esalaka yo ndenge nini? Esalaka nga bien po baolanda babi babambaka libanga kaka na manga kotela. Donc na comprendre nayebisaki Nzambe na bi merci vraiment po opesaki nga mosala oyo lelo nazala mbala lisumu yango ezoleisa mabota ebele. Eza kaka na Kisasa te, soki oke na Luanda okuta mbala lisumu azali oke na Gabon okuta mbala lisumu, oke Pointe Noire mbala lisumu, oke Lubumbashi na parlo même pas ba mbala lisumu baza ebele bakumelaka na télévision nga nakendaka namona bango na TV naoseka. Donc esalaka nga bien po balandi nga mais esalaka mabe po bazosala rien. Po kombo bozobundana nango moto yango akufi te aza na ye. Sikoyo bino bokomisala mokolo nini? Bokobima jour nini? Po balobi koka mbalosombo mbalosombo nga bozosalela nga publicité mais eza malamu mpo balandi nga nakoleka na tv te nakende oboya bango non très bien mais nalingaka mingi batravaille babima na bakombo na bango mpo lobi bazwa mpena mwa kwanga na bango ya bien mpo nga naza nanga sikoyo so balingi baluka mbalosombo babenga bango te babengaka Donc eloko mpenza mais nasepelaka na bango mpo baza ba courage balandi na bango ya balolo balandi na bango pamba te bayebi ke makambo malamu yango wana mpo mpe balanda oyo eza je te bato mosusu tobanda nango kala mpe balanda na bango bango te ti mpe bafida nga naza kaka donc génération en génération naza toujours naobundana na bango bakli oyo bakili ebele ebele esili okaki pete litya otokwaka awa fini fini mwana napesi mokulu eh, eloko basali na oyo naye nango awa nasali naza na luka na lopango na nga liboso nasombaki nakomi na ye nasali eloko mbali aliyaka yo olingi olia yango tokokende elongo singa matembele oyebi bato bayembaka bwaka basali nango sikse ete batanga komona nga asali mondelo na katikati eloko nakoboya eza ekipage nango akufi na maladi ya mokomboso yoka balingi ovation ozala mabolongo mabolongo donc artiste donc naza na wana mpona nasepelisaka bafanatiki na nga mbala so moko nazosepela ndenge nazokende deja ba age soki nakozomona ba 65 ans ba 70 ans nakomi na sikoyo ya papa mpena ya koko obe ba 80 koko mama maluzombo ya koko sikoyo yango wana bakobenga nga makoko Et donc nasali ebele oyo aboyi oyo aboyi bakilo na ntango oyo aboyi atie tembe aye boyambi biso bino bato ya kokoleka ye mpe kote azala azwaki yango po azalaki epa na nga moko. Owanga nango ndenge mpo na kati ya lopango na nga yo owangana. Donc nasali ebele na nde moto ya bilobaloba te, okotaka bapolémique, me na motema na oyebi ke eloko na bwaka eza ya yamba oyo kuna oyo yamba yo tembe eza te, oboya nabwaka bayeba te, bayeba te, mopawa bwaka bayeba te, oyo ekoteli bo oyeba te, suka nango liloba. Nabandi lelo te, nga azali mutu. Mama na ozali na cobo, mama na ye ozali na piu, mama na ozali na cobo, mama na ozali na piu. Donc nasali ebele ebele, eza nango ebele. Soki ezalaki bamboka loka banigeria, biso toza bamillionnaire, bamillionnaire ya bamillionnaire. Donc ezaka makambo ndenge ezotambola, Nzambe akopambola kaka, toyebi toza nanu, eliki eza toujours loka biso toza bana Nzambe, topria kaka, eliki ezali toujours. Donc nguma osanza. Ocomprendre que depuis toza bainspiration na bainspiration ezoya kaka se koya. Sinon vraiment, Congo Millennium, merci beaucoup na ya Fredi ndenge ayambi biso lelo, surtout que na siège na ye. Mais bayiki ekiri matone, balobaki Tatiana soki osweli biso ya Fredi eya na eloko biso koto tolela lokola équipage eza te. Ya Fredi, naotikela o micro, osepelisa bainternaute na biso ya Congo Millennium na eloko moko esepelisa oka oyo omoni ke osepelisa balandi na yo to mpe bafanatike na yo. Eza nango ya liboso, napesi nano ekili matone nyonso tu babisu, merci vraiment. Oyo ya Fredi aa na bino numero na ngai, opesa bino yango numero ya daire na ngai moko, napesa bino ka 00243, code na biso ya mboka, ndenge ya Wili Musheni yalaka. Donc ya Wili Musheni, code ya mboka. Donc biso sikoyo code ya mboka ya Yambali. Donc 00243 81 81 31 693, 81 81 31 693 wana nde ozwi mpena mama kikoso alive ekili matone ya bino yango wana. Alors équipage ezalaki ntango mosusu kokanisaka so cri ezali neti mikolo nalobi, balobi mwambe ekoti zelo, mbrata na mbrata, mapapa na mapapa. Oyoki yo moko, mal à la tête, mwamba ekoti zelo. So mwamba ekoti zelo, olia yango, olia te. Alors tokenda biso lelo, naza mpena ya Fredi, naza mbala osoko te, nani kaka na mwa lisolo moke, problème eza te. Na artiste alekaka te sans mwa eloko ya moke. Alors lisolo eza kaka moko, yani ezaka naza na masolo ebele nanu nabimisi te. Ngai nabimisaka na nde moko droit, mais moko soko erenye nalingaka bato mosusu barataki bazwa yango. Eza kaka lisolo ya nani? Yango mpene lisolo ya Yandi Mosi ezomene, eza na premier na hit parade. Tokendaki Bukavu, tokomaki na mama kuna, mama Olive amemaki biso na Bukavu. Le tokendaka wana, tosali mosala na biso, esili. Boyebi quand même ndenge azalaka, abi bon, osilisi mosala, abisi bagarde, bagarde nyonso to abi nao bomema bango bakende kotala parc na biso ya Virunga, mpo totalaka kaka na télévision nde tomonaka banyama. Tokomi na kuna na parc soko Malunga. Virunga. Na Virunga. Tokomi na parc, ntango tokomi kuna, yaya, nalobi na bino, ezali makambo ya kosala te, ya base te, ezali te nini te. Tokei biso nyonso, tozalaki ngai, Yani Mosi, Ngalufa, mama Jacques, mama Bipendu, mwana oyo alandaka ngai osanzo wana, mwana oyo alandaka ngai wana, oyo alandaka ngai, tozalaki mpe na ye, tozalaki mpe na leki na ngai ya mwasi Epela. Tokendeki kuna, toke kotambola, totali banyama, me bapesaki biso condition moko, balobaki tokitaka te mo parc, banyama baliaka bana. Ntango tokomi kuna, bana ekili matone esali ndenge nini, totali banyama nyonso, totali bahirondelle, hirondelle mpe azali. Hirondelle aza nyama te. Hirondelle aza ndeke. Aza ndeke. Eza ndenge nini komba? Totali bahirondelle, totali baours, totali bazanzibar, Zanzibar. Zanzibar. Zanzibar, mboka ya Zanzibar. Eza nde mboka. Eza mboka. Tanzania. Totamboli. Makelele nzoka makelele mpe baza. Makelele aza nyama te. Awutaka na se. Ah, makelele aza aza. Aza insecte. Ntango tokomi wana, tokomi nde totamboli, parc eza monene, tosilisaki yango te. Ntango toye kokóma sikoyo, tokóma na kobima na sortie na biso, totali na ngomba, tomona mikomboso. Quelle bonne chance! Tomonaka kaka, ngai nalobi, tomonaka kaka na télévision. Ah, bango oyo mpenza, totali bango mpenza, alei mileki na ngai ya mwasi. Moko moso mosusu atela pakola, moko moso mosusu bogar natelemi na bi moko moso oyo bogar. Nzoka ndenge biso tobosani ke balobaki tokita te, tokita biso nyonso boye, mikomoso bamoni lokola toyi totake bango, balanda biso. Nakosi yo te, wana la fuite de Mahomet. Mbangu biso nyonso, ngai napakati mbangu. Ngalupare abelaka basukali na ye, akenjela nde ya bangubu nabaluka natala na nsima boye. Mon ami, mon frère, mon vieux oyo ngai nasepelaka na ye, yango moto aza te. Pourquoi où il est? Nabaluka boye, yani moto atikali na nsima, mikomboso balingi ye. Nga na bi non, mon ami, tokokufa na ye nzela moko, nakoki kotika ye ndenge wana te, tokufa ngai na ye nzela moko. Tokoma na ye kaka pembeni boye, nakomi esika mikomboso batelemaki, namoni mokomboso moko atali ngai: "Wa, oya yamba oyo olongwa na yo wana." Mokomboso. Ayebi ngai. Napusani boye, namona bazosambisa ye, ngai na ye napusani mosusu, napusani, namona mokomboso moko azotuna ya mimoso: "Onoko, oza mabe." Noko. Moko akosopaki oyaka matanga te, oza noko mabe mpe oza mabe. Noko ya mimoso, yo ozaka noko ya bato oyo. Et puis mokomboso azotuna ye na ya mimoso elongi mapa. Ayebisi ya nga, natuli ya limoso ngani te, okoyebisaka ozaka nde mokomoso oyo ya limoso oyo bacousin na ngai ya limoso ye mobandengaki elongo mokomoso ya solo ozali na famille mobima. Bana na mosaka yambado aza noko mabe, aza pena na mama na biso. Ntango abotami ya limosi na nani mama, tokopanza matanga 40 jours lokola tomoni ye lelo ya kolala na biso. Ya limosi abandi kolela, ntango kolela ya limosi, otala elonga ya limosi neti mokomoso wana. Merci. Oyo akeye, oyo atikali biso na la mama. C'est bon, c'est bon et c'est bon. Eloko sokoma baya. Pressé. Pressé. Ah, mokonzi. Zwa makambo na yo na maboko, papa. Po eza bacharge na yo. Baobi oyo eza bacharge ya Fredi, azwaka na ye na maboko. Pierre Lusango le noble, donc yamba lio bosengaki ye yo asepelisi bino bainternaute na biso ya Congo Millennium. Groupe La Mame yango oyo, baobi oyo akei akei, oyo atikali atikali, mais sinon vitesse ya jeu ezali. Yamba lio, balandi ya Congo Millennium bazolanda oyo baza ebele to mpo toyebi ke ntango baotala oyo mpe bamosusu toyebi okotanga bango te mpo baleki ebele. Peut-être prochainement baactivité nini oyo groupe La Mame ezopréparé? Est ce que eza na ba to mpe ozopréparé basoirée moko boye ya groupe La Mama, bokopreste to ndenge nini? Ah, merci. Wana mpenza eza idée na ngai. Na solo déjà na bachef na ngai, petit na ngai Kanto ayali wana, Kanto Nyarbivor wana, chef ya répétition ya discipline. Baza na motu na ye Ngonda, maître Ngonda aza wana, aza chef ya répétition biso kao debout. Et puis nabosani te chef na biso ya troupe Pifi la Merveille, aza te, aza na brigade na Luanda. Ma brigade asengaki mwa nzela ke atambola na petit moto. Oboya te, eloko yo obimisi, olinga te, okalikali yango yaka yango. Napesaka bacourage bango nyonso kobima ntango lero nazopesa conseil, nazolakisa bino bulo bobundaka, bobima mpo ngai osalaka bien. Biso toza bayaya, otaka mitema mabe te, tozosolola, tozoprépare nano 18e année na biso ya troupe na biso. Faut toyamba baninga po tono tosali yango te mpona bamoyen eza mwa moke na limité, mais Nzambe akopambola toujours. Tozoprépare bien. Na bato balingaka biso, bamasa na ngai na London kuna, masa na ngai Poli Kifansima azalaki awa, me mokolo akendeki ayebisaki ngai te. Nayebi ka bana poto nde balaka bambulima, atambolaki babulo na bango. Et puis na bamasa ebele, bajose Mondango bana Paris, baza ebele ebele. Kani moko mpe koloba soki tolandalanda makambo ebele awa. Et puis nabosani te mpenza, donc oyo mpenza, donc le leader Chamasunda, mobali ya Mireille Ileka. Donc nayebi ke toko masolo ezali, tokosolola kaka mpona troupe na biso na bafeti na biso toya. Et puis toza na baspectacle tokoprépare, tozolinga bapièce na biso esilasila. Alors napesi na Nana Takaza, napesi mpe moko te oyemba ya mama biloko na biso oyo mpe bato ngai totinaka ata moko moko te, totinda ata mwa mine esala bien, eyaka mbala moko le te dérangeaka biso. Tozosala mosala na ngo nde tosololaki, nde tosignaki contrat, donc ezoya, totinda biloko epa petite sœur ndenge eza. Alors tozoprépare, tobanda kojouer na 24 commune nyonso tu baspectacle na biso, tobanda kojouer, tojouer, tojouer intercommunal, tobanda kojouer partout partout. Mpi bokozwa baspectacle wana nyonso tu ekoyela bino kuna ndenge makambo yango ezalaka. Donc mpona biso yango wana. Et puis toza makasi awa mpo toza mal à la tête, donc mwa mbekoti zelo, donc mal à la tête, donc pièce ebele ezocartonne awa. Et puis namoni kaka neti na groupe bango ndenge ebimaki ebele ebele, ondire kaka basilasila na bango. Donc totikali kaka mwa bagroupe mingi ya kotanga na ye. Biso nde baleader toza wana, baleader namoni nga nanga baleader, nga aza na baoni te, baleader bango bamatwapanga baoseya baiketi bispi baza ebele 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 nene bikoko bomona bapeti na ozwa bapièce ezoya, bomona ye bino moko oyo totosalela bino na nini na Bandundu kuna, nini ezalaki nini, eloko ndoki ya ndombe na kasi bozwaki yango kuna betele, bosepelaki. Tomoni bafille ebele bolo bolingaka mpenza biso, tosepelaki. Bana baza ebele, ebele awa, bana basi baza ebele, baza ebele. Towela kotanga bino te, boforce tokotanga bino. Tokotanga bino kaka, boforce bongo, tokotangaka bino. Donc ezali Nzambe apambola kaka mosala na biso, eza nango te, totambolaka malembe malembe. Napesi mbote na mpe nanga Vienga Dios, le grand moke. Donc yo oyebi kaka petit nanga, tokunda toujours idéologie wana. Songa na point nde nde trio edai, mais lokola naza oyo eza kaka. Mpe napesi mbote na petit na ngai Efalavala, Efala Malakosi, napesi mbote na Balondon. Napesa mpe bana mbote, napesi mbote na Papi Mosui, malgré oza farce, okosaka no kaka masomo oyo na trop. Donc napesa koka mbote po ozaka yanga, mais oza farce. Napesa so Amoli Shako, napesi yo mbote, yo mpe keba olingo balokende na lokuta. Puis napesi mbote na baleki nanga José de Londres, napesi yo mbote, merci na mpona mariage nanga ndenge osalaka, merci. Et puis napesi na Luzolo, Ansi Luzolo, napesi yo mbote. Napesi mawa kaka na leki nanga Sami Mokili, abosani histoire, ayaki ayoki aya te. Eza na moli, eza makambo, eza makambo bokaza poto, eza paradis terrien. Donc avant yo koma wana, nga ndenge nakoma koma koma. Donc so oye, fo yoluka prêtre yo oye, omoni te, omoni kikoso te, donc orataki mwa bénédiction. Donc yango wana mosusu su na petit nango mosusu na oyo azaka mwasi na la richesse. Yo mpo oyaki, omoni fie te, soko poso osongi, soko poso azali. Donc lokola azali, loko aza te. Donc napesi mbote petit nanga Duce, le seul petit oyo so akiti na avion na aéroport, Duce so akiti kaka mbala moko, yaya nazali awa. Donc bana boye nde bato baza reconnaissant. Nzambe apambola bino. Puis napesi mbote na Héritier Ikele, mbote na yo kuna, epesa mama babonne fête na ye. Et puis nabosani te nani, boza ebele, moto Jafra Kofere Fomwa Mputu, napesi yo mpe bambote, nabosana bango butu te po ya prêtre napesi yo mbote. Et puis napesi mbote na nani susu awa. Donc oza ebele, merci kaka. Nzambe apambola bana mikili oyo natangi nano natangi te. Nzambe apambola bino, tokomonanaka kaka ndenge ezalaka kaka. Donc merci vraiment, Nzambe apambola bino. Nzambe apambola bino. Awa tozalaki na kati ya siège, c'est vrai, ezalaki entretien na président, mais tokolongwa boye te ne fiske ata bachef ya mouvement bakoki kopesapesa mwa bambote na bango. Bakopesa mwa mbote. Osala bien. Voilà, tomoni bango wana. So Giras kosunga biso bouge mwa moke, c'est parti. Ouais, bana poto, j'espère que ti bomoni bosepeli bino moko déjà. Donc Yanti oti osentir que ça c'est canto elongi ya feti, autrement dit esprit d'amour, œuvre d'art, le grand herbivore babi aspa poto par erreur na wana kini. Donc bino moko boyebi kaka elosa mbote na ngai na bande epai ya Véronique Awasianga, mbote ebele. Lydia Kwama dos Santos, mbote ebele. Lettre K de mon cœur, ndenge ezalaka idéologie. Jenny Mokango, mwasi ya pembe ya biso ya palais, mbote ebele. Bavie tuvi apesi mbote, napesi be Jojo Mulex, fils de Zamunda. Zamunda. Na compte ya vie na yo Mbale Osombo. Très bien. Na mama Queen Mada, bambote ebele. Cheli Maestro, babi maestro oyo oyebi, Jani Fai, po soki bozwi micro te na koloba kaka nga moko mpe, mbote ebele. Nani susu? Vrai. Non, non, yo oza masi, yo oyebi. Ouais, nga nakopesa kaka mpenza numéro ya téléphone. Ah, na pe number te, bon. 243, donc 89 53 Oh, pena 65 papa, 509. Donc nabi plus 243 89 53 50 509. Napesi papi Musongo mbote, Jean-Paul na Suisse, na France wana, mbote ebele. Versi ya Giama, donc ya sambe eza te mille esprit. Juliana Kitoko mpe mama na Winer, bambote ebele. Koyoka biyoka yoka te. Donc mwana ya mama Kikoso aoya na vitesse ya jete, mille esprit kao de. Oyo eza maître Ngonda Guilin Terminator. Yoka libo. Maître Jordan terre bâtie des fois te, maître Eglo, talaka yo na te. Okokomprendre kaka ye aza na maître osatiba malgré ki art. Kengo aimé. Bon, mingi Bana akoloba kini eza te. Ezanga océan, napesi kaka bambote na ngai na Jean Paul, mobali Angele Mazo na France. Napesi mbote na ngai na Adele na France, mwana na ngai moko, mwana Steve Mana na France. Merci beaucoup, na internaute ya Congo Millennium. Nous voilà arrivés pratiquement à la fin. Il y a interview na biso tozalaki nango awa ensemble vraiment na maman Mbalio. Merci na baye nyonso ya mikili ya poto. Merci à champion à ma bouche, l'incontestable champion, champion à ma bouche Osango depuis Paris et pourquoi pas aussi, hein, à Marie Osango, Cécile Osango, vous êtes tellement ebele, à toute ma famille à Paris et pourquoi pas aussi à Ya Lolo Roger Pongo. Nalingaka bino, na okoba toujours kolinga bino, kasi mpona basuggestion na bino, Congo Millennium toza wana. Omoi to mosusu mwa remarque moko boye, toza wana kaka mpona kosepelisa bino. Kasi soki Nzambe azongi te, retrouve Tatiana Osango Chef M prochainement na invité mosusu na mambo ya bien. Kasi boboto bondeko ekoba korégner na mabota ma bino. Tokotika bino vraiment boyoka bilengi moko, nayoki basomo oyo ça vrai bien esepelisa bino na bandako. Au revoir. Dion, Dion, c'est le baloso, baloso, babana, bana, bana ebele, baloso, babana, bana, bana ebele, abota mpanga, abota dega, abota ngonda, abota kao, abota osea, abota likapa, abota balo. Oyo akeye, oyo atikali, eloko ezoboma bayaya. Biso na la mama. C'est bon, c'est bon. Eloko ezoboma kao. Maître Cédédor, okangi poto, moto akotya temba te.